bambote bambote bambote, c'est moi Gilmas toujours. En tout cas, makambuza okende kitoko. Merci na bino tout bato o boza ko supporter chez nous ya Chronique du Net TV. Bino de partout dans le monde, boza la na Chine, boza la na Australie, boza la na France, na Belgique, na Irlande, na ba Grande-Bretagne, ba Allemagne, ba Italie, ba Suisse, bino tout. En tout cas, merci na support na bino massive. Na chaîne Chronique du Net. Na kobosa na jamais, pardon, Afrique mobimba. Canada ezala Montréal, Toronto, Québec, Ottawa, Alberta, Colombie-Britannique ya wana bo. En tout cas, merci à trop bana states. Na bosanité ser na biso ma jolie avec tonto Fabien na niveau à Chicago, Illinois. Na pesibino, en tout cas ba merci na ndenge boza ko supporter chaîne ya Chronique du Net TV massivement. Biso ba fan ya fait rigola. Foto fungola misu. Toza la ekenge na makambu toza ko sala mikoloyo. Parce que album et harmonie na dynastie, il ne faut pas ebima na ba distraction toza ko kota na kati. To ko rendre fait rigola mauvais service soki album na ebimi avec distraction oyo toza okota na kati. Ngana za toujours mutu oyo na sala ka ba video ya motivation. Parce que na batu nyoso oyo baza ko supporter fait rigola, ata mutu moko te ya sala ka motivation. Batu nyoso baza toujours wana pona baza distrait na ba makambo mike mike oyo za koleka na ba réseaux sociaux. Comment expliquer semaine mobimba bino bafani ya fait rigola semaine mobimba boza ko s'acharner contre ndeko na biso Sankara de Kuta? Pourquoi mutu nyosa komi kolobela ka football le kabofinga e bole kabofinga ye likambo nini oyo ya mabe Sankara de Kuta lobaki ye ayeko pesa droit de réponse na ye? Chaque jour nebisa ka bino ba golwa na ba gladiateur, je vous dis na kotika koloba likambo wana te na koloba ngo chaque jour. Mutu abandi makambo oyo clash oyo eza marka house na ele babenga ke na emission ya Tonto Promo wana mukolobauti na Guinée premier jour kaka butu butu na ba emission ba sololi ye mutu abandaki makambo na ba president balongwe balongwe marka house na ebisa kabino olie asala marketing bino bafani ba golwa bosodiza ba golwa na ba gladiateur bolobaka aza soda makasi. Je vous dis na niveau ya marketing soda ya boyazala kate bino boza ko linga boza ko sepela na ba action na ye na ndenge kaka ya kikongolese me aza ko boma muziki ya fere gola kote marketing aza ko boma yango bolinga te bo komemanga epa ite me aza ko ibisa bino verite soki bo sepeli na verite te etali bino me marka uza aza ko bebisa marketing boebi kombe de batu baza ko silika baza ko se ba ko se décourager na makambo kutu ya fere bo baza ko linga ko pesa epwa el makauzi bo kobeli bino yesu bo komi ko leka ko finga pena wera son soit disant ki yemu taza ko tinda Sankara bo eske bobosa ni ke makauzi mutabandaki makambo yo eske bango balobi ke fere gola mutatinda ki makauzi te makauzi abani makamu na ndenge na ye ya yebaki bie ke nini droit de réponse ko zala. Era lobaki makambwana chance za minga ebaki ke bato a maison mère pe ba ko répliquer bino botala ba émission na bino avant Sankara de Kuta ali kana télé combien de bato balobeli makambwana au lieu bozala focus na promotion ya faire rigola boko boza distrait na makambo a mike makambo oyo el faso boza ko leka na réseaux sociaux ko finga faire rigola et ko finga Sankara de Kuta. Ezo meme la faire rigola nini na ndenge ya marketing parce que faire rigola côté streaming côté kai aza côté ka penza te azana posa ya bato ba ko streamer ye bino bato boza ko lobela ye il faut boza la rap nan ba bato ali boso ya ko streamer faire rigola il faut bo streamer ka faire rigola ezate ke ba oyo boza ko yebisa bino pe il faut boza la ba exemple ya ko sala ka ba streaming ya faire rigola ba blague oyo boza ko leka na ngo pona ko clasher kaka Sankara de Kuta ezan ekosa lelo kote Sankara de Kuta ta lelo Sankara de Kuta lelo ta soka longwe che wera sala deja combo asala makambo deja ya grave bien sûr nani oyo fere gola pe sala makambo ye pe sala makambo na ye mais
est-ce que makambo faire à sala il faut se limiter wana soit azana adversaire côté kuna bino moko boyebi adversaire na ye ezaf fali ipupa fali pupa boza kotala wana azana ba single door ezala ya nini ezala ya ya boostage ezala ya featuring ça ça ne compte pas ya essentiel que ye azana déjà na nini azana single door. Bino bawaro soit disant regarde moi za nzembo emblématique za e comme hymne national bozoko ka costumer yango te po pesa faire gola nini single door pourquoi bozoko kuka yango te kaka ba critique ya pamba pamba critique ya pamba pamba boko tana biloko wana soki boza pena bafanya solo bo télécharger nzembo wana bo streamer yango ezwa pe single door ton di mabino. Ezala boostage te fere pe asala ba featuring na ba DJ Rafat asali church kala mingi te bo booste ba nzembo na pezu wa single door bo tika kota makambo pamba pamba soki sankara de kuta e koloba makambo elingi koloba teke boza obligé a ko répondre ye pe makambo sankara de kuta za koloba eza ko make sense eza na sens na nzela na ngo penza. Ça, il faut que bobosana likambote sankara de kuta za musicien te azape parmi ba membre effectif ya maison mérité azana e fan moko boba ami benga ka domestique et riche donc ye aloba te e ko affecter makambu penza ya mutu ata moko te mais makambo za ko sala aloba ka likambu moko boza ko leka deja bandi ko loba bilobela bilobela bilobela. Mena suka wana mtu wazako bebisa, erbo zako lobela nani sankara de kuta, kombe de batu batali video wana, batu ebele, na kombo anaye muteke liboso, kombo ya sankara muteke liboso, lelo sankara de kuta, kombo yokani makasi parapona liboso, paske azaki neti mwa bashite pe zalaki telemake, ba mizike za penza penza te, ba aktivite zate, me azongi si aktualite na ye, a partir ya droit de réponse na ye na makamba marke ya uzi. Mukolo marka uza ko yeba ke aza musicien. Aza wana pona kosala marketing artistique ya fere gola boko mona changement. Eza na batu ebele baza ko ina fere gola likolo ya mutu wana marka uzi. Bino batu obu kuboko reponde na emisyo ya liboso wana bo lobaki ebele. O eza na batu ba soki ba batu ya falipe ba finga kafe me ifo pa kosala ba droit de ba réponse ya boye eko ezomema fere gola e pa ite paske logique otoza noti ko loba logique falipu pa azana disque si le marché disque mi bale boko loba ezo sale loko te me ye ezo sale loko pona ye ezo sale loko boko loba ete banze mwango pezo yo kanate. Bino bozo lo bezo yo kanate. Meko, boke neko tala streaming. Eza ko baza ko streame yango. Ole bo streame banze mbo ya sika ya fere gola. Eza regarde mwa. Yango nde eza nze mbo ya suka oti ko bimisa. Na nze mbo moko bo ena o nini soki nini. Sebe ne moko bo koyo ke loko. Banze mbo wana. Soki boke otala nombra streaming nango. To chape streaming ya fere ya fali. Nombra fali za likolo. Pourquoi bino boza komitika sima? Boko takana ba divagasyo ya kufinga. Olebo se fokalize na kostrime kaka makambu ya fere gola. Komsa erbo kostrime azwi single door. Bino pebo banda koloba. Biso pe to loba. To lobe la ye. Bato baza kostrime fere gola. Je ne passe pas ke baleki kutu. Baleki 10,000. Ba 5,000. Je ne passe pas. Paske. So totali streaming depuis makambo neza kotambola streaming neza eza ezoke nde penza penza te olie ba oyo bazash sensé ya ko lobela ye ya ko lobela fere gola ko lobela ba musique na ye bazala ba exemplaire ya ko streamer ba exemplaire ya ko télécharger me bozozwa tana bino ba mego boza kozwa bozozwa ngo kapona kozwa kosala ka ba droit de réponse. Droit de réponse wana eza kuzongi sabino sima. Droit de réponse wana eza kuzongi sabino sima. Fe nani kofiolo midi eza kustrime kole kafere. Inosbi kole kafere. Wera son kole kafere. Baluambu kole kafere. Olesi kabisho to sala efor ya kukota na sistemi ya konini ya kubuste babiloko wana po fere pe akzu ata single do komsa to lobelaye bukomi eko na ba message za kufinga nga soki lelo bolobike ba single do bongo mutumoko lobel atindira nga message so dizake
contrôle les oies disque d'or. Mais oui, et bon, droit chemin. Droit chemin, les oies qui disque d'or. Droit chemin, les oies qui disque d'or. Fallait aux oies critiquer, aux oies qui grammy. Wane za babiloko oyo, inefopa kubosana. Kala mingi te awa, kaka ba wa ba golwa, o miziki oyo fere gola yemba kina nani, na daju, eze loko te nzembo pamba pamba daju kutu aze loko te. Mele loka kaka babandiko loba tamusu bako beta fiti naye, ekomi iska ondile daju nde akomi danje na Afrika mobimba. Babiloko toza kolo babino bagolwa sika obo uzako kuprande te. Baizana makambwe bele, bo ifoko shanje. Eri toza kusala promosyon, bo uzako lobela ba mizisye, ifoko zala na strategi, pe na metriza kusala kalikambu. Inefopa kukritike kaka, kukritike na nza nenge ya mabe. Yangwe zako tika fere gola sima, eri bo uzako loba, ya beti fiti na oyo, yoko beta te. Avantaji zao kene na mutu mususu wana. Fere ndaza kuzangi, sazako bebi sabanini ba oportunite. Nyo soana pona bino ba oyo boza ko soa diza kolobela e me boza ko prante faso kolobela musicien na ebi bien ke ba tebele ba zana system ya marketing ite ba tebele ba tangi marketing ite na mape na tangi marketing ite me soki balobaka soki olingi ko sala likambu ifoko ba banga nini balobaka ngo nini ifoko s'équiper. Il faut qu'on tanga, il faut qu'on yekola. Makambo yose eza na YouTube, eza na internet, na ba Google wana. Comment ko sala promotion, comment ko sala marketing. Oza suna poso kende classe te pona kotanga makambo wana. Me faso boza ko sala la marketing, bota la ba misusu faso marketing na bango. Mikoloza makambo polemiki te yemba. Convaincre batu ba somba miziki na yo, okiko yemba danger, okokiko yemba lokolega kutu ange. Mais soki batu basombi yote okotika la kaka boy okokiko zala na ba meilleure chanson na monde mais soki batu baza kosomba yangote baza koyoka yangote nani mutu akolobeza meilleure chanson il faut batu bayoka po balobeza meilleure totika ba divagation oyo alingi ko supporter faire aza mutu oyo aza obligé ya ko télécharger nzembo aza obligé ya ko streamer nzembo na ye. Wana nde ko supporter faire ata soki to lobby to bandiko sala ba droit de réponse ya kotoyo na kote kuna soki to zo streamer faire te to zo sali sa yete na mukuse ezabongo tika oya ko finga ngaska banda kumisa ba kombo na bino na lakisi wa fingi pona lobaki boye parce que boza ko comprendre ma message te il faut pas ko zala fane kaka aveugle il faut fane oya za ko fungola miso. Fane oyo aza modere. Il faut que la fane oyo aza ko comprendre système ya lelo. Il ne faut pas que la kaka fane parce que na lingi na nga luambo makiadi donc luambo aleki batutu. Te e vrai fane nde mutu atala ka kote nyoso. Koto batu asala ki ndenge nini? Batu basala ki ndenge nini? Pourquoi baleki biso? To osala ndenge nini poto konkirase batu oyo? To osala ndenge nini poto leka batu oyo? C'est ça marketing. Il faut qu'on étudie ba milier. Faut qu'on étudie banini ba marché mais bino kaka munoko regarde moi za wana na che defi to zuela fere gola disque d'or nini single d'or totika bilobela totika makelele sankara de kuta yeko sala droit de réponse botika makelele pam pamba to bosala nini defi to sala nini téléchargement to streamer single nini regarde moi ezo a single d'or wana nde to koloba toza ba fanya solo ya fere gola to tika makelele pam pamba wana makambo fere nani oyo soki sankara de kuta lobaki eza na nzela azalaki na rezo kusala droit de réponse na ye yango na bomoni batu ebele bino nyonso boleki na tele kobanda kolobela kaka sankara lekipe bino mutu moko banda komenase bolobela mutu moko kaka boye bozoka ta sonite. Nga Gilmas, basandi BKT, babili rose na pesi bino bambote, boye bie ke na ngaka bino, boye bie ke na sipelaka na bino, boye bie ke na zalaka wapo na bino ba Joel Ndelo, foko zala ba fane modere, fane wazako koprande, fane wazana posa artiste na ye a evoluwe. C'est ça. Point bar. Bye.